Alléluia. Longonya na bino ba mama, longonya na bino ba papa. Tika Nzambe aza na bino. Nzambe oyo azopesa biso pema ya bomoi. Nzambe wana. Bandeko, tango tozongela koloba, soki tongo etani olamuki, ufungole miso. Koloba teke na lamuki, loba Nzambe azongisinga na bomoi. Il m'a rendu à la vie. Et puis tant on s'en a bon malobi, il nous rend pas seuls. Nous sommes avec lui. Tala makas, tala sengo, tala kimia, tala bolingo na Nzambe za kolakisa biso. Boni te bandeko. Yo moto oyo ozwili loba na Nzambe. Yo moto oyo ebili kambo. Yesu asali na kati na bomoi na yo. Boni te. Okotelema po yo loba na ndeko. Bolamu na Yesu, bolingo na Yesu, nakati na bomoi na yo, nakati na libota, nakati na bana, nakati na bandeko na ngai. Makambo za koleka ebele, makambo za ebele ndeko. Obaluki sango mabe, ozongi sango ya pasi, okeya sango mikakatano, makambo ezali koya na ndenge na ntomona te. Bongo soki ozwi tango malamu ya koyoka maloba na Nzambe sepela. Sepela matoi na yo eyo kaka maloba na Nzambe, matoi na yo emesana koyoka maloba na Nzambe. Po Nzambe alobi okoyoka ngai okobika. Tolingi toloba lisusu lelo toali kokoba. Masolo na biso kitoko. Masolo to koloba te, so tolobi ya Nzambe toloba masolo nini ya Nzambe na biso. Mikolo tolingi toloba ba sérieux so to koloba tozoloba mwasi oyo azangi identité. Azana identité te. Azana portrait te. Pona ni po leri ya kutani na Yesu asefase. Identité na ye eza Yesu. Lobiko na ye eza Yesu. Makasi na ye eza Yesu. Nyonso na kombo na Yesu. Mikolelekaki tolobelaki lisolo ya mwasi oyo. Mwasi oyo azali bonzenga. Mwana muke. Bible za koloba, elle était vierge. Elle était fort belle. Mais qui a été choisie pour réchauffer le roi David. Pour couvrir le roi David. Pour soigner le roi David. Pour le servir. Mais la Bible précise. Il met l'accent sur quelque chose. Il dit, le roi ne l'a point touché. Roi simbiété. Les allez quoi tirer attention à biso. Dans mon colère, bandeko. Ndenge tu ebi mokinenge baby. Dépravation amère. Bana basi. Baza komiteka kaka wenze. Bali mbali tolobate. Mokile baby. Naba domaine nyoso na point de vue nyoso. Mokile za ko beba. Mokili molili bomba kamata elenge na ndenge to aliko zwa o modelo to sala to aliko mona lelo ba telemisi pembeni ya tata mobange wana ba telemisi babi asunga ye kaka azala pene na ye mwana mwasi nde to ebeli baza sikoyo ya kofanda wana bomo na mobimba mais balobi cette fille a été consacrée au roi. Elle a accepté de rester. Elle est restée toute sa vie jusqu'au jour où c'était la fin pour le roi David. Bandeko. Makambo to za koloba. Total a te. Tant tolobi, tu as présenter. Moi si azali sans identité. Moi azali sans portrait. Tant wa kutani na Yesu abungi. Ezali kambo eza sekele monene. Na kati na Nzambe na mokili. Omoni roi David, soto meme on a kati ndenge Nzambe alingi aza ko représenter mokili ya foi. Yesu Kristu mokili ya foi. Bon masolo ezali ko kota na kati ya mokili ya foi. Un autre monde, le monde de Jésus. Là où le cœur d'une personne, d'un être humain est connecté avec le cœur du Seigneur. Bakomi motema moko. Makomi motema moko makambo komi ndenge mususu soki oyi na nzoto comprendre l'histoire ote
Beaucoup ya nzambe ezali koloba makomi ya nzambe le bandeli ya nyonso alobi au commencement Dieu créa les cieux et la terre. Balobi na deuxième ou troisième verset aza koloba Dieu dit nzambe alobi. Qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit que la lumière soit et la lumière fut. Babi mokili ezalaki chaotique molili. Mokili molili, motema na moto molili. Motema molili, motema ezaka na ba problème. Motema ezaka na ba dépression. Motema ezali na ba découragement, ba désespoir. Motema pasi, motema ka komilela lela, motema posa. Motema lokoso, motema ezomona te, motema molili. Motema tala mokili ndenge ezalaki na ebandeli. Na boucle ya Yohan, Jean Pazo Bongo, au commencement était la parole était avec Dieu, et Dieu était avec la parole. Tout ce qui a été créé rien de tout ce qui existe n'a été créé en dehors de la parole. La parole était la vie c'était la lumière était là, la vie, la parole, la vie, parole, lumière. Lumière, Yesu Masia. Tant aux ambalobi, Dieu dit que la lumière soit. Et la lumière fut. Paya! Motepeli. Mwindengengi. Mokilengengi. Motakomi komona polele. Ndenge moko motema oyo. Ndeko. Na tongo alelo mokolo alelo motema na yo tondi le sengopo. Mwinda ya Yesu. Mwinda ya Yesu. Epeli. Na kati na motema na yo. Osa lisusu motema lokola moto nyonso te. Motema ne komi asika, okomi komona, okuta na Yesu. Tala ndenge lisolo to aliko kamata mukie mwana mwasi oyo. Motema mwana mwasi oyo. Eki kozala motema ya mwasi to ya mobali. Un cœur aimant, un cœur compatissant, un cœur sans tricherie, sans fraude, sans argument humain. Un cœur qui sublime tout. Ce cœur-là qui transcende monde à foi, cœur de Jésus, connecté au cœur de l'homme. Otema mususu, oza komona lisusu makambi ya sete, oza na kati ya mokili wana, oyo Nzambe asali maele na ye, asangisi motema ya moto, na motema ya Yesu. Okomi komona makambu ndenge mususu. Pour vivre makambo, il faut que tu aies mokili wana, mokili ya kondima, ya foi, cœur connecté, cœur associé au cœur de Jésus. O leki otiki ba pasi ya mokili, ko bunga ya mokili, ko zanga ya mokili, bolembu ya mokili. Okomi komona ndenge mususu. Otiki nyoso Yesu asimba, Yesu akumba, Yesu asala. Plus rien ne dépend de toi. Tu es totalement dépendant de Jésus. Bongo, moi soyo, sans identité, sans portrait. Aza identité te, puisque akutani na Yesu. Esili, Yesu azui nyoso. Yazali kamba kolobate, alobite, mokonzi. Yosala, ngai natala. Mokonzi lakisa, ngai namona. Mokonzi pesa, ngai nazwa. Atiki, afandi, epa inzambali ngaki azala. Motema wana, un cœur humble tolobaki. Un cœur compatissant. Beaucoup de koloba, ému de compassion, les gens étaient guéris. Ému de compassion, la compassion. Pona kosunga, moto asakomaki na ye paka, moto ya zangi, azo kokali susute. Ya atalaki bonzenga na ete, atalaki te kazali mwana mwasi, akene ko tambola, lokola waza mobanga tikana sundola ye, nakene ko luka ba jeune gens, nakene ko sala dépravation à mœurs, nakene ko sala commerce, pon nzoto nanga kitoko, atalaki yango te. Ce qui comprendre ça c'est makambo te, on comprend texte wana te. Cela veut dire na mwasi, na mobali, indistinctement. Avoir ce genre de cœur, cœur nous allons aider, cœur nous allons kolinga, cœur nous allons komona. Oui, je dépends du Seigneur. Sans Jésus, na kokate. Ce qui monte ça comme un niveau à comprendre. Pour toi yebike, ne bandeli anyoso, moto, to lobby on toza ko répéter. Et bandaki na ba koko na biso da una eve. Tant ba pesa ki nzabe mukongo masume kote. Mais ndenge moko na biso ngai na yo ndeko. Tango nyoso ozali ko kima maloba na Nzambe.
Et pas aux autres, masumu. Masumu zali koloba, kokima nzambe. Ba effet masumu de tali komona kosi a yibi a salibo. Ouais, zali effet. Les vrais masumu, les vrais péchés. Kokima nzambe. À chaque fois, ozali mosika na nzambi. Olingi koyoka maloba na ete. Taleska masumu ebandaki. Tobo sanate. Pasi na biso na mokile zali. Poto ali mosika na nzambe. Nzambe tokoswe na kati ya makomi na ye. Ezali kopesa biso pasi nzokande soko sili ko comprendre oyebi ke nzambe ngala kozwa ye na kati ya makomine ozwi kimia okozwa kimia ndeko na ngai okozwa kimia kaka tangu yoza na kati ya makomi ya solo bapasi ekozala me kotouche kati na te ekozala libanda na yo. Tolobi, tozali ko répéter, ko kolisa kondima na yo, ezali tout un processus. Na kati na yo. Balobi kondima et ça se crée, ça se construit. Tant yo meseni ko yoka melanzambe ko o meseni ko yoko ko yeba ke anzambe ndalingi bu. Tala nzambe ndenge alingi, tala ndenge alingi. Soko yebi ndenge nzambe alingi, mokile kozala kaka ndenge na ngoki. Nzoto na yo kozala kaka ndenge ozalaka. Na ba caprice nango. Mais tangu ozana makomi ya nzambe na kati na yo talepa yoko bika ozo mona bandeko na masolo so tolobi to associé deuxième oyo bandeko basi na kati ya buku ya kala bana mitano na buku na biso ya Nombre 27 bana Israël na tango na bango basengaki bayaki kosenga pusi zaki droit na bango boni bana basi baki ko hériter mabelete. Tango basengaki mbazwaki pe gain de cause puisque Moïse akumbaki kana bango liboso na nzambe apesaki yano bapesa bango eza malamu. Mais tango bakutani na Yesu maloba na Yesu lobi nini lobi tango na suka na kati na buku na biso ya Matthieu 19 à partir ya 28e verset là c'est abi tango Yesu akoya wana na kati ya buku ya Matthieu. Tango Yesu akoya au renouvellement de toutes choses, akofanda na ngbende na ya bokonzi. Tango akokabola makambo. Alobi oyo bozwaki awa na seta ngona Pierre ndaza kotuna question. Ya Yesu apesaki. Alobi oyo bozwaki awa na se ndenge bana ona basengaki ma ezali malamu kozoma bele na se. Mais Yesu alobi mosika pusa na lisusu. Bobo zwaki mabele na se bokozwa lisusu na mokili ya oyo koya. Pe suki kala mabele te. Abi bokozwa ba mabele biloko nyonso eza na sa bokozwa lisusu bokopambolama na makameso pe bokozwa bomo ya seko bandeko na ngai eloko neleki bomo ya seko bango basenga kaka mabele lelo ozosenga nini osenga kosuka me yebaka kosuka kaka wate Yesu alakio alobi kaka wate yebake oyo za koluka okozwa na yo eza problème te tango Yesu za na Yesu kozangela ko mote me yebaka na tangu yako sukisa makambo nyonso na likolo yo pokozwa lisusu abi bomo ya seko okozanga yango te pe alakisusu abi yo nde moto okangami na ye okosambisa mokili okosambisa baangelu okosambisa les 12 tribus ya bana Israël ezali ba promesse ko bake yo moto okangami na Yesu koyeba oyeba kalibela po mona pasite ndenge ngai nazolanda ko regretter te. Potango yokuta na Yesu omoto otiko kabola mikolo makambo ebele to otiko tala na cadre ya séminaire tozolo basi la transformation de l'homme, un homme transformationnel oya sili kokuta na Yesu. La transformation n'est possible que en Jésus. Okuta na Yesu alongolo ndongo zalaki na eta na yo ya bosoto na eta ya kobunga na eta ya kolelalela na eta ya komitungisa ya kuakize bato faussement po yo moko za makasite akutani na yo tango akutano c'est fini okangie ayi bon esuki awate il faut na bongo la yo a transformer yo transformationnel okomi eloko ya sika okomi ekelamo ya sika ndenge na buku ya Corinthiens Jean comme ça 2 Corinthiens 5:17. Okomi ekela mo okomi na une valeur ajoutée. Bon ndeko osepelate. Osepelate ça une valeur ajoutée pa ina yo. Ndemo zalaki okute na Yesu. Okomi moto ya sika, makambu ya sika, ba valeur ya sika. Oza na avantage ya ko découvrir ndeko.
lelo nazoyebisa yo ntango naza koloba nazoloba mwasi oyo aza na elongi te, mwasi aza na identité te, sekaki ozala mpe mobali aza moto ekelamu ya Nzambe oyo bakutani na Yesu na kati na kobunga. Ntango akutani na Yesu, transformation directe, abi okomi na valeur ajoutée, ezali esengo mingi oyebaki eza ndenge wana epesa yo makasi. Fanda na kati ya makomi ndeko na ngai, kofanda na kati ya makomi nde okoyoka malamu. Soko ozali koyoka makomi te okomanda koyoka kaka biloba lokuta ya mokili. Yoka ndenge Nzambe azali koloba, mokili ekozala nango, kasi yo ozali bien protégé po yo yoka Nzambe bongo lobela batu oyo baza na kati ya mokili. Bandeko na ngai, tika makomi ya Nzambe oyo toza koloba esala mosala na kati ya mabota na biso, esala mosala na kati ya bapapa bamama bana bandako na biso bilenge bitonga na biso mboka na biso société na biso, esala mosala bandeko na ngai, esala mosala yango nazoloba bandeko oyo mpo na biso lokola tosi tomesena na bandeko tozalaka bao baye nsima ntango boye bokuti biso tozali kopesa lien oyo boki kozwa yango comme ça bino mpe botangi après bino mpe bopublie bokamati bopartage makambo bino bomoni po ezali évangile oyo biso nyonso soki nga nalobi esuki kaka na ngai na yo tosali eloko te a partir na yo ntango mosu okikola bato ebele koleka ngai tala mosala ebongi tosala yango wana toali kosala yango mpo maloba na Nzambe bato babika. Maloba na Nzambe eza kobengana molili. La parole de Dieu chasse les ténèbres. Quand Jésus arrive, c'est la lumière. Quand il apparaît, les ténèbres disparaissent. Du coup, les ténèbres ne peuvent pas supporter la présence de Jésus. Jésus est lumière. Jésus est vie, tel que nous avons vu dans l'évangile de Jean. Jean 1, on a vu ça. Donc Jésus, la lumière. Quand la lumière arrive, les ténèbres prennent fuite. Ils ne peuvent pas résister devant la lumière. Puisque devant la lumière, on voit clair. On ne se cogne plus. On ne fait plus d'erreurs. On ne fait plus de provocations inutiles. Oh, Bible boy. Voilà. Bandeko nangai, toza kokoba, toki oyo, to mona susu to langa ngona sima, tika maloba Nzambe pambola. Bo baza malade babika, mikolo malade eleki. Ba baza malade ba kota na kati ya mystère. Il y a Isaïe 53. Tango Yesu aza koloba, il a porté nos douleurs, nos souffrances par ses meurtrissures. Nous avons été guéris, nous sommes guéris par le... Crois seulement, crois cette parole. Crois, même si tu as mal quelque part. Crois seulement et tu verras seulement le miracle s'opérer en toi. Le miracle, c'est pas moi. Le miracle, c'est la parole. Cette parole de Dieu. Tu crois à la parole et tu verras. Tika Nzambe pambola bino na komune Yesu Kristo. Amen.